Ok, nzambe alola nzambe makama minene. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Shalom, shalom. Esika bandeko nyonso bazali. Vraiment, na sui bino à la hâte, na ebiki mingi balali, mingi pe bazali ke formé te, mais na sepeli quand même. Avant que biso to kine kolala, na profiter na occasion oyo, na exhorter ata pendant 10 minutes, parce que nazalaki te na moi, nazalaki na occupation mususu, mais nazalaki na kati ya prière, nazalaki pe na kilt, mais quand même pour na biso bandoko na ngai oyo umesana kolandanga na live na lobi ekozala malamu te na tika bino boye surtout que na avertissaki bino quand même na baki peut-être na kozala te na live, mais molimo santo etungisi ngai na pesa ata 2 versets à pamba avant biso to kotana butu na biso. Vraiment nzambe alola apambola biso, apambola bino nyonso bandeko nanga. Namoni quand même eza na bandeko baza quand même balali na te. Na milobelaki na lobi ero bato mingi balali. Nasala mateya na télécharger ekozwanga susu mwa ba énergie belé. Vomi nasala kaka live ata pour 10 minutes. Comme ça etika nango kaka na page. Soki bandeko balamuki ba okuta vidéo. Vraiment namoni mama Titi olali te nzamba pambola yo, namoni pe Héritier Mbui ozawa no olali te, namoni évangéliste Charles, namoni Chance Wasafi okenda wapi? Okenda pi Chance, mwana Canada okenda pi frère nanga. Chemin d'éternel télévision. Bolali te vraiment namoni. En tout cas na selika a foi. Na selika a foi Laura Masengo. Na selika a foi na lobi. Na sala nanga kaka live. Soki eza na bandeko oyo balali te, gloire à Dieu. Soki eza na bandeko oyo balali tango bakolamuka, bakokuta kaka video na biso na page. Namoni exaucé ngiama pe o bakombo eleki mbangu. Moussa na classe, mboka na bino eza ka boui. Vraiment What na CP, en direct Afrique du Sud. Éternel est mon berger, good night. Vraiment, Olandanga mingi, oh, nzamba lola pambola bino, Landry, Nyama, Bolalite, vraiment, naza surprise. Ngai nde na ngai kutu na surprendre bino, na tika kaka image kaka, bokuta na yango na tongo, Junior Tunga, Olalite, Junior. Matiti, naza nesengo. Vraiment na ozwa bino ta mingi te, ata bolali te boza présent, mais nebi ke boza peut-être na occupation na bino, surtout que na avertissa ki bino te ke nazo kota na live. Vraiment nzamba lola pambola biso. Charles Machimba. Yo pe zala beni papa Charles. Mosali na nzambe. Emiliane Laila Vungu. En direct à Brésil. Na Brésil boza Ernie. Biso na Chicago. Gladys to komi Ernie. Biso toza déjà presque 20 heures passées. Jean-Claude. Oh, et sunga ki bino na Australie. Vraiment nzamba zwa lokumu. Nazo zwa ba témoignage nzambo yo. Toki me la pa wapi. Torobela nani soki nzambo te. Vraiment naza quand même encouragé. Ya koyeba ke nzamba zo saila bandeko na nzela mateya oyo nazo pesa awa molimo santu yemo ka zole kaliboso nde onanga soki molimo santu asimbi yo te okoko saila nzambe te moye pe to témoigner nzambe za te vraiment soki tozo témoigner nzambe za kaka na ngolu ya pe na nguya ya molimo santu. Éternel mon berger ozaka na Chicago. Oh Chicago ngo peza mboka munene nzamba mona yo ndeko nanga. Mami Malumba Fefa Matoma. Vraiment na sepeli komona bino quand même oyebi balobi esika mibale misatu basanga na kombo nzambe nzamba za na kati. Mais déjà boza soki 26 déjà na katikati ya butu
nga vuma pona nga eza surprise pona nga koyeba ke bozawana pona lingai na nga kaka na tika video kaka na yebeka bande ko sebo lamuki bokuti video kaka vraiment naza nesengo na sepeli bozawana vraiment bande ko na ngai nzambe amona bino nzambe vraiment za na bino azala pe na biso awa na sepeli kaka to partager ata deux versets avant bino bokende kolala avant pe bande ko mususu balamuka avant pe biso to bonga pona kolala ndeko Madeleine oh Madeleine oh kabeya mado ya na tete kapinga na moni yo lalite Taylor Kanza bonjour ah oui toza 20h na Chicago merci Chrisa Bobo olalite nzamba mona bino vraiment na uti libanda mupepe makasi nzamba mona biso vraiment nzamba za malamu bomeka kaka ko partager vidéo pour bandeko oyo bazate tant pe ba olamuka na tongo bakuta quand même image na c'est vrai que to partager nzamba lola za na biso déjà avant na kota na live na sambelaki na tikaki moment ona maboko nzambe vraiment na ozwa bino tamingi te bino bandeko bokoti Nicole Kitoko bopambolama Simone Vwemba bopambolami alors na lingi to partager 3 passages à liboso to kozwa na Colossiens nzamba mona yo ndeko Emiliane Leila to partager na Colossiens 1 na Colossiens 1 na linga kotanga na nga mingi sans lunette Fazila Masinda 11h30 na Australie ok Sabine Godis Love oza na Istanbul na Turquie Kati Okonda bino boza na Colorado donc namoni la plupart bato bakoti ya boza na États-Unis parce que États-Unis toza nano butu na biso ya Jaguar Dom na Australie Jaguar nzamba mona o Jaguar mame spe olalite nzamba mona bino la lingi to partager des versets non to partager je pense que ça 4 versets la lingi to gagner temps na biso to zuna na Colossiens 1 verset 10 vraiment soki na tei bino te motema na ngai komo pela moto Zamba Congo pambolama tozo zwana Colossiens 1 verset 10 na Colossiens 1 verset 10 bibesi biso nini tondimi ke molimo santu azana biso bino boza na Paris Landry botika nga na exhorter muke après na roya opesa bino bambote tozo tanga na Colossiens 1 verset 10 Oh, Jésus-Christ est Seigneur. Bible na biso. Nazo na tango na nef pour tous en la compréhension ya bien. Merci. Et voici ce que je demande dans mes prières et que votre amour gagne de plus en plus en pleine connaissance et en parfait discernement pour que vous puissiez discerner ce qui est important. Ainsi, vous serez purs et irréprochables au jour du Christ. Alléluia. Babi na biso awa. Awa ezali Paul azosola na ba chrétien ya Philippines et pas ba Philippien. Aesi bango lobi ye azosenga na ba prière na ye. Ye azobondela Nzambe po bolingo na kati ba Philippien, bolingo na kati ba ndimi. Emata. Paul amonaki na kati ba Philippien bolingo ezalaki mingi te. Amonaki na kati ba Philippien bien que bazali ko sambela Nzambe, bien que bazali ko baza basali na Nzambe to ba na Nzambe, mais bolingo ezalaki mingi te. Eza ndenge mo pena biso lelo toza ebele tozo benga mabana Nzambe, eza ebele tozo benga mabasali na Nzambe, mais na kati na so bolingo eza mingi te. Yangwana esene to sa lokola Pierre, lokola Paul plutôt. To senga ka moko na mokolo, Nzambe atondisa bolingo na kati na biso. Nzambe asala ke bolingo efuluka na mitema na biso. Parce que si toza na bolingo, nde tokozwa mapamboli. Na kati na biso ene eza tema ebele, jalousie eza ebele.
ba compétition même na kati ya biso bana nzambe ezali ebele. Paul aremakaki on na kati ya ba Philippiens. Alobi na ba prière nanga mokona zo senga nzambe bolingo etonda na kati ya mitema na bino. Alobi isusu alobi et que votre amour gagne de plus en plus en pleine connaissance et en parfait discernement. Alobi botondisama na connaissance ya liloba na nzambe pe bozala na discernement pour que vous puissiez discerner ce qui est important. Ndonanga bandeko basi bandeko mibali esengeli to senga ka discernement des esprits. Ndonanga tozaka ba chrétien aveuglé te. Soki tozaka ba ko sambela mais toza na discernement te. Toza na discernement te ndonanga. To banomona makambo kaka mulili mais to senga ka beaucoup plus ba prière na biso. Nzamba pesa ka biso discernement na ye. Po te bana ko détecter o ezali malamu to o ezali mabe na miso nzambe. Soki oza na discernement des esprits, okoyeba même ko détecter batunini o yoza na bango, batunini yozo tambwa na bango, nzamba ko talisa yo na nzela ya discernement. Kozala kaka chrétien aveuglé te, kozala kaka chrétien yako yemba kaka te, yako adorer kaka te, yako yoka kaka liloba te, yako te, mais linga ozala chrétien oyo, oza pe na discernement des esprits. Soki oza na discernement, okoyeba ko discerner ndenge Paul alobi awa, ce qui est important. Ainsi vous serez purs et irréprochables au jour du Seigneur. Paul azali ko senga na ba prière na ye, ba chrétien bazala na discernement des esprits, ba chrétien ba ko tala bango moko, ba ko discerner bango moko, eloko ni ezali malamu, nelo ni ezali mabe. So oza na discernement, okoyeba même batu o yozo tambwa na bango, baza batu malamu to batu mabe. Okoyeba même esika hypocrisie ezali, okoyeba même esika haine ezali, okoyeba même esika oyo bazo camoufler nde to nga na biso. Nazela discernement. Chrétien ou azana discernement des esprits. Okubando zala surpris na makambo ebele te parce que déjà molimo nzambe ekotalisa yo nini eza malamu na nini eza mabe. Babi na biso tozala bato tozala discernement parce que Paul amona kike ba chrétien à Philippiens bazaki na discernement te. Amona ki na kata bango bolingo ezalaki te. Yango ayebisaki bango alobi et voici ce que je demande dans mes prières. Atalisaki déjà ba Philippiens abibo yebake tinga ipo na bonde la kandengwana. Na bonde la rakenzamba tondisa bolingo na kati na bino. Na senga rapenzambe acha discernement na kati na bino. Ndona nga pende na za a. Parmi ba sujet na nga nyuso onga na bonde la mukona mukolo. Nazo senga nzamba longo la hypocrisie na kati na biso. Nazo senga nzamba longo la haine na kati na biso. Nazo senga nzamba longo la ba masque na kati na biso. Nzambe akwesa bekai o eza na misu na biso. Po te bana ko discerner, te bana ko mona o ezali malamu na o ezali mabe. Ndona nga soko zali chrétien aveuglé. Oko yeba to ba ko sutuka na makambo ebele ekozala défaut pona yo mwana nzambe eza lokola Ezekiel na nzela puissance nzambe azwaki grâce pe faveur ya nzambe ya komona bosoto oyo ezalaki nzambe afongolaki Ezekiel misu atobolaki amonaki na kati ya mir donc nzambe afongolaki lidusu na kati ya mir po amona bosoto nini oyo bane kosalama na nsima mir ndo nanga ezalaki prophétie. Nzambe afongolaki Ezekiel misu po amona bosoto oyo bandaki kobatama. Ndo nanga soki nzambe afongolo misu te, okomona te, okoyeba te. Ozaka mutu akokamo ya kosutuka. Biso pe tango toyaka na bonzambe sika, avant que tokoma basali ya nzambe, avant que toyeba ke molimo santo akitsaka do ya discernement, tobande kozala surpris na makambo ebele. Mais depuis que molimo santo apesi biso ya discernement na ye, tozo sutuka susu te ata likambo ekoko sama na ngome na ngbonga moko boye molimo santo afongoli yo misu ata ozalaki kidiba na likambo bo monaka molimo santo ayebisi yo keba na nzela oyo keba na mutu oyo ezali badon ya saint esprit. Ezekiel azalaki na don wana ya koyeba bosoto oyo ebatamaki na kati ya mir. Ndo nanga tosengaka discernement des esprits. Babi na biso awa ainsi vous serez purs et irréprochables au jour du Christ, où vous paraîtrez devant lui chargé d'œuvres justes et fruits, justes, ces fruits que Jésus-Christ aura produits en vous, à la gloire et à la louange de Dieu. Badonanga, to sengaka discernement des esprits. Babi na biso,
Ceux qui ont un discernement des esprits, tu vas discerner où est ma bien malam. Tu vas capable de produire ba œuvre bonne. Na jour ya jugement, tant où yeso akoya, akuta biso toza bata misala malam. Tant où yeso akoya, akuta biso toza bata malam. Tant où yeso akoya, akuta biso tosala kama malam. Ceux qui yeso akuti biso toza malam. Tu vas charger tes liboso na ndenge bibe si biso ah balobi. Vous paraîtrez devant lui chargé d'œuvres justes. Donc, tu as chargé na misala malam. Mais ceux qui ont un discernement, ozoye bate yo moko makambo sala eza malamu to mabe. Okokuya na ba makambo ebele mabe, tango Yesu akoya akokuta ona kati ya misala mabe. Mais ceux qui ont un discernement, yo moko koyeba déjà que likambo na nina sala eza mabe na tika. O eza malamu na sala. Tango Yesu akoya akokuta yo zali chargé de bonnes œuvres. Akokuta yo ozana makambo malamu. Pe akosepela. Hein? Ndonanga, yo lingi Yesu akokuta o na misala mabe. Olingi Yesu akokuta yo na ba mauvais babenga ngoni ba mauvaises œuvres. Non ndonanga. To senga discernement des esprits. To senga molimo santa tambusa biso. To za bato akoluka kosala malamu na se ya mokili o ndonanga. Okobana kosala kama mabe na mokili o ti mukoloni bano bana pe kosala mabe na mokili yango oso zwi nini hein bando okoma kotonisa na haine ozwi nini na sia mokili o bando kosela bato makambo ozwi nini na sia mokili o bando donc naza komite ya penga moko mais nazo te ya kaka selon que Paul alingi to comprendre la parole o ndonanga to continue kosala mabe ti mukoloni oko demeurer jaloux to jalouse ti mukoloni okozaka na kati ya misala mabe ti mokolo nini hein toyebi mokolo Jésus Christ oya te mpo na lobi prière na ye ezali ke bachrétien baza na discernement mpo bayeba kosala makambo oyo ezali malamu mpo bayebaki makambo mabe basala yango te ntango Yesu akoya akuta misala malamu na kati na bango bandeko na nga nzambe aza bien mais mpo tokoka kosala misala malamu ndeko na nga mbala mingi tolukaka mpe kosala malamu mais tema toza na mokili oyo etonda mabe tozo sutuka kaka boye tosali mabe mais na motema na yo ozaki na poso sala malamu mais vi makambo oyo ozokuta nango na ba circonstances oyo ozokuta nango osutuka kaka boye osali mabe mais heureusement pona biso Jésus Christ alobaki nakotika bino moko te nakotinda bino molimo santu puissance na ye ko revêtir bino e ko sunga bino pour kozala batu malamu puissance à Saint-Esprit e ko sunga bino pour kozala misala malamu ndonanga yo nanga tozana posa pe ya kosala malamu na sia mokili oyo yo nanga tozana posa pe tozana kime na sia mokili oyo mais malheureusement pour nous tozokutana kaka na mabaku tozokutana kaka na obstacle mais nzambe alobi na biso lelo molimo santu na aza wana mpona kosunga biso molimo santu na ye aza wana mpona korendre biso capable ya kosala misala malamu ata bato bazosala biso mabe biso todemere kaka na malamu ata bato bakoba mabe contre biso todemere kaka na position so ya kosala malamu parce que Jésus Christ ye moko asalaka malamu na sia mokili oyo abikisaka bamaladi amultiplie bamapa abongoli mai ekomi 20 na feti bato bameli basepeli balobi kutu Jésus Christ kala wana ozalaka wapi otiki biso tomela 20 oyo ezangaki ntina malgré asalaki makambo wana nyonso mais na suka nango batrahisaki kaka babengaki kaka motu mabe babengaki kaka Belzebul babengaki kaka ndoki malgré ça Jésus Christ akondi kaka kosala malamu yango wana Jésus Christ ayebaki ke biso mpe lokola tondimeli ye tokokutana mpe kaka na makambo wana sikoyo alobaki mpo tozala capable ya kosurmonter bepreuve wana mpo tozala capable ya kodemere na kati ya misala malamu esengaki atinda kaka molimo santu na ye na nzela na puissance na ye nde tokosala malamu na nzela puissance na ye nde yango tokozala ata babendi biso na gauche tozotelema kaka ngwi bible esi biso nde nateyaki la fois passée nateyaki c'était quand le mercredi nalobaki ceux qui se confient à l'éternel baza lokola montagne baza lokola ba mont de Sinaï bakozala inébranlable c'est-à-dire bakozala jamais ébranlé ndonanga soki oza ko se confier pa nzambe ba obstacle ya mokili ekoningisa kondima na yo te atokutani na haine atokutani na bitumba atokutani na complot ya batu atokutani na je sais pas quoi ba guerre ya modèle na modèle eza na sia mokili oyo mais yo lokola oza na nzambe okoningana te parce que oza ko se confier pa nzambe ezali parole de Dieu bando nanga mais sikoyo po toningana te toza na besoin ya puissance ya nzambe po toningana te toza na besoin ya Saint-Esprit azala compagnon na biso ya tout le temps ya tous les jours parce que biso moko tokoka te sans le Saint-Esprit de Dieu nous ne pourrons rien faire
Toza na besoin ya puissance à Saint-Esprit na bomo na biso. Toza na besoin Nzambe a remplir biso na onction na ye. Pour te bana kozala ferme, liboso ba obstacle, liboso ba complot, liboso ba faux témoignage, liboso ya bitumba nyonso tokokuta na sia mokili oyo. Parce que Jésus-Christ est moko asa longaki. Ndonanga, tu n'as pas à te justifier. Yo zala kaka na confiance à Saint-Esprit, loba Seigneur. Ngai moko na okokate, naza na besoin onction na yo, naza na besoin puissance na yo, mokili oyo nga naza na kati nango, mokili oyo nga na vandi. Nazokuta yaka na bitumba, nazokuta yaka na mabaku, mbalami nazolinga kosala malamu, me nazosutuka kaka na sali mabe. Toyebi nzembo wana bayemba, nebi te so ina ngwa yemba. Nzembo bayemba, soki mabe nazoboya kosala, yango nde nazosala. Bolamu nazolinga kosala, nazosala yango te. Ndonanga, toza na besoin Saint-Esprit pour te continuer toujours kosala malamu. Ndonanga, so otali makambo ezoleka na mokili oyo, okoloba te. Nakumba makande mokili yango elingi nakumbama. Non, mais yoza na Nzambe, yoza mwana Nzambe, on se confiera pas Nzambe. Oza na molimo santu oyo Jésus-Christ alakaki yo. Senga kaka puissance wana po o demeurer ferme na kati ya kondima na yo. Eloko moko échanger position na yo te. Eloko moko échanger te eningisa kondi. Au contraire, toza na besoin puissance wana po toza la transformer davantage. Poto kwa kolendisa madeba bitumano so tokoyi kozala nango. Vraiment bando na nganza malola amona bino nyonso bokoti na kati ya live na yebi te vraiment naza très surprise. Na yebe ka na otika vidéo. Vraiment toza na besoin molimo santu asunga biso. Cet esprit de ko aider biso poto za na connaissance ya parole de Dieu. Ndonanga so molimo santu ateyo ba nzambe to okokate parce que mayele ya molimo santu ezali na l'intelligence ya molimo santu ezali différente na intelligence autozora na classe parce que molimo santo azana maele oya ye autozora na classe te. Yanga tozana besoin ya Saint-Esprit pour enseigner biso parole de Dieu, pour éclairer misu na biso ya molimo, pour to comprendre le bananzambe, ndenge nzamba lingi to comprendre ngo, pe tozala na discernement des esprits. Tozwa discernement des esprits kaka na nzela ya parole de Dieu. Ba molimo santo eko fortifier biso. Hein? Molimo santo et qu'on fortifie biso à tous égards. C'est-à-dire quoi? Na bitumba nyonso, na be preuve nyonso ozanango, molimo santo ya fortifie. Ndonanga, soki molimo santo fortifie ote, okopengwa. Kolangisa makambo ezoleka na sa mokili oyo. Makambo tozokutana nango na ba misala, na banzela, na quartier, na ba famille. Soki molimo santo azana ote ndonanga, okopengwa, okobungisa kondima na yo. Yango tozana besoin kaka ya Saint-Esprit a rempli biso na puissance pe na onction na ye. Pe molimo santo ndako sala ke to continuer toujours. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Kosa musala malamu ndonanga. Mingi basala tema malamu na mokili bakutana tema na mabe à tel point que bazanga ki kosenga puissance Nzambe pour soutenir bango. Batiki kosala malamu bakomo sala mabe ndonanga non. Soki yo sala malamu senga puissance à Saint-Esprit et revêtir yo pour continuer toujours kosala malamu ndonanga. Parce que courant de gloire réseau zelayo. Mais ceux qui ont perdre, on a vu ôter na sali tema bolamu mingi nazokuta na mabe na comme nanga ko sa mabe ndeko nanga wano ke ya côté. Mais c'est la puissance de Saint-Esprit pour o demeurer toujours na ko sa malamu parce que bolamu na yo ekolati sa yo courant de gloire. Balobi na jour ya Seigneur, na jour ya venir ya Seigneur. Ndeko nanga, tous a besoin puissance en Nzambe. Pour te continuer kozala kaka bandimi, pour te continuer toujours kaka kozala bana ya Nzambe, basali na Nzambe, to demeurer toujours na ba œuvre bonne. Jésus-Christ azala ki accusé forcément, mais awangana ki liloba na été devant ba Pilate, devant Hérode, awangana ki tazali toujours koloba ke oui, nazali roi des Juifs. Abanga ki intimidation ya bato ba kenda ko funda été, a continuer ki toujours na ko confirmer bango ke azala ki roi des Juifs. Pe tomona ki molimo santo akende ko glorifier ye na suka na ngotanga akufaki. Ba ko tchape na kwa na ye roi des Juifs ndonanga. Ko wanga na bonzambe na ote devant ba problème. Ko wanga na oyo zalité devant obstacle. Demeurer toujours na identité na yo, demeurer toujours na oyo zali liboso nzambe.
ata okute na mopepa ngo ya ndenge nini kowanga na bonzambe na yo te kotika casquette na yo wana te zala toujours revêti na puissance zala toujours revêti na force zala toujours revêti na puissance oyo korendre yo oza toujours témoin liboso ya bato na se ya mokili oyo nzambe alola mona biso toke na Éphésiens tokemba na Éphésiens 4 Éphésiens 4 verset 1 vraiment na bongisa 4 verset Éphésiens 4 verset 1 Bible lobi moi qui suis prisonnier à cause du Seigneur awa eza toujours Paul bandonanga Paul oyo bat basekaka kazaki assassin mais Paul asali musala makasi na kati évangile awa susu kaka Paul ake susu côté ya kaka ba Éphésiens ba chrétien ya Éphèse ayebisi bango lobi moi qui suis prisonnier à cause du Seigneur, je vous demande donc instamment de vous conduire d'une manière digne de la paix qui vous a été adressée. Soyez toujours humbles, aimables et patients. Supportez-vous les uns les autres avec amour. Efforcez-vous de conserver l'unité que donne l'Esprit dans la paix qui vous lie les uns aux autres. Ndonanga. Awa bomoni toza toujours kakana na même idée. Oto uti na mona Colossiens. Kuna Paul abane ko bisa ba Colossiens ke ba continuer ba progresser na bolingo. Bolingo etonda na mitema na bango pe ba continuer ko marcher selon la conduite o nzamba linga ki bango ba marcher nango. Aye lisusu pa Éphésiens aye si banga lobi nga naza prisonnier à cause du Seigneur. Ndonanga Paul azaka prisonnier à cause de l'évangile. Tellement banaï kokene koteya. Azaka prisonnier, mais na kat na prison, a continué toujours kokoma, kokomela ba disciple, kokomela toujours ba chrétien. Na kat na prison, ayebisi ba chrétien ya Éphèse abi na bangwa lobi. Ngai naza prisonnier à cause du Seigneur. Je vous demande donc instamment donc alobi nga kaka na ministre naza na kat na prison. Nazo komela bino, nazo yebsa bino, nazo senga bino. Bo se conduire d'une manière digne de la paix qui vous a été adressée. Et ingo laksani. Pour la bade ko senga na ba chrétien wana ba Éphésiens wana. Ba continuer toujours ko tambola malamu ayeba kike parce que pour azaki leader. Azaki leader. Azaki pe na groupe de prière na ye peut-être azaki pe na ba tuleyo bazaki ko landa ye mais ya koma ki prisonnier. Si vous êtes en prison, abandonnez toujours que lundi sabatu ko yebisa bango que non, atanga naza na prison pour Nzambe, mais bino batu botika na libanda na liberté, bon continuer toujours ko tambola malamu, bon continuer toujours ko zala humble, bon continuer toujours ko zala aimable, bon continuer toujours ko zala patient, bon continuer toujours ko se supporter les uns les autres. Pour la lundi saki bango parce que yebaki, loko ya zaki leader, loko ya za na prison, amonaki que non, batu oya bane ko teya tant que bako pengwa, tant que bako bunga zelo kola ye o azaki leader na bango azaki na prison. Mais à continuer qui ko exhorter bango na kati ya prison lobi non, ngai naza prisonnier pour na Jésus-Christ mais bino pe, bon continuer ko zala humble, bon continuer ko zala aimable, c'est-à-dire quoi? Bon continuer ko zala bolingo, bon linga na bino, bon se supporter donanga. Le on a quatre na biso, tozo ko se supporter les uns les autres te, le on a quatre na biso bolingo ezate, le on a quatre na biso toyebi nzambe mais toza humble te, toza toujours na orgueil, toza hautain, toza batamalo mama be, toza batu. Donc na yebi te nde tokoki komi qualifier biso ba nzambe. Pour la kebisi banga lobi non, bon continuer toujours, kotambola dignement. Nga naza prisonnier pour na Yesu wana, mais bino bon continuer toujours. Boza na bolingo entre bino. Bando nanga, entre biso bolingo ezate, tozo te bolingo ezate. Do nanga, bolingo ezakane longité. Bolingo ezaka pe na maloba te, bolingo eutaka na kati ya motema. Ndonanga soki na motema na oza na bolingo te, maloba na munoko ne balobima kaka mabe. Parce que la Bible nous dit, c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Munoko na biso eloba kaka makambo etondi na motema na biso. Soki na kati ya motema na oza na bolingo te, maloba na yo ekozala ngai, ekozala mabe, ekozala bololo. Mais pour la ligne, tous les bâtards Tony Samana Bolingo. Pourtant, tous les fonds na sopo na koloba. Bamona koza muta bolingo. Pour la Bible, continuez koza na bolingo entre bino. Alors, efforcez-vous
de conserver l'unité que dans l'esprit. Non, nanga. Moutouasara que tous à la ini, et Saint-Esprit. Moutouasara que batouas à bon moko, et Saint-Esprit. Même na kacha mabota, ceux qui toza bon moko te, c'est que mon livre sans tazana été. Mais ce qu'on biso ba nzambe, poto za la bon moko, ba bito za na mon livre sans. Donc na bon mona te ba famille mingi. Ata tozo ba ke tozo sambe la, mais unité ça te na kacha ba famille na biso parce que toza donc tozo ba que Saint-Esprit na bandi ko sala te. Tozo sambe na kacha tozo sambe la. Mutu na mutu azana nzambe oya zobela mais omona kana kati kuna unité zate c'est que molimo santo azui na nous place na kati ba famille na biso te mais ceux qui molimo santo azui place na kati ba famille na biso unité ko za eloko ko senga te unité eza eloko yako débrouiller te et ko zala automatique na kati na biso pourquoi parce que molimo santo nde abana ko sala ke molimo et unité za na kati mabota na biso même na kati na église. Ceux qui m'ont dit que place dans quatre églises, même si les chrétiens, tokozala ini. Église et kozala unité. Mais le cas moni mo santu, azako œuvrer à 100% na quatre nabiso. Yango tozo mona toujours na quatre nabiso ba division ezali, ba haine ezali, maloba mabe ezali, kotuka ezali. Mais au moins nabiso tongo toke l'église. Tongo, oh nazana prière, oh nazana veiller, oh nazana jeûne. Mais motema noza na bolingo te oza na likambo na motema na yo olingi ko bimisa te mais oke ko sambela nzambe non yaunga na mikumi saka na bakeza grâce pour nga ngai na kokana nga okanga kanda te so nga na moni ke naza likambo na sepete na koloba na nga po nazala pepele mais combien na kati na biso bana nzambe toza na makambo na mitema tozolinga koloba te. Toza makamna mitema ozonga ko manifester mote motie kaka en na kati motema na yo okobela Saint-Esprit akoevre na kati na ondenge nini yo tozoma toza bloqué na makambo ebele toza bloqué ndonanga ngai banana comprendre que en ko ko bloquer makamna nga lokwa déjà nazala nga mutu a NT naza sous ko cultiver donc kimia na motema na ngata na moni kameko sa nga pasi nazo bakaka Saint-Esprit tondisanga na kimia tondisanga na bolingo na inate na silikate parce que naza na besoin na mona gloire nzambe na bomo na ngapela kati libala nanga mais yo zo bonde na nzambe oza makambo zo déranger na motema na yo na koloba te ezalaka bongo ozo yina yo moko ndonanga c'est ça ko evreté oko umela ko ken église oko sisa ba pasteur oko ken église ato lali kuna ta pasteur akena ndako atikeli yo fongola église oko zaka na kimia to kozaka belité parce que motema na yo ofongoli yango te ndonanga soki ozana bolingo oko misala auto délivrance avant que pasteur a ko imposer maboko oko mona ke makambo mingi déjà na vie na yo. Attends, vous avez un blocage et que quoi y a un moment parce que yo moko déjà na kati motema yo o kitiver bolingo ozana NT comme ma batuna motema na yo te ndeko mwasi ndo mobali nga vraiment nazo senga nzambe moko ya moko na boy comme ma batuna motema na nga na lingi pela naza na pepele ponda kuna nge pambwa ma nga na kotisa ki pe demo na kati ndako na nga mbana mingi naza kozana bakano mole susu na mobile na nga lemso salinga ikamo na sepelite au moins na kokanga kanda. Pe na bane ko remarquer so ina na kanda mobile na ngata sali eloko mona vraiment blocage mais ce comme quoi na moni ke kanda ezate au moins na moni ke ou makamna so eza bien ndonanga eza mabe kanda eza mabe lingo loba ba pekisi biso to silikate même Jésus Christ asilika kana kati ya temple ba pekisi biso to silikate ko silika ezali sentiment o ezotalisa ke likambo moko esalami osepe nango te mais tango osepeli te osiliki bimisa ngo kona na kanda te ndonanga toza komi kanga biso moko ndonanga oko ume na église ba jeune ya 40 jours ya 3 mois soki motema no eza pepele te ndonanga okomi bloqué mais na nyonso wana poto koka kozala bato ya pepele na mitema na biso tozaka na besoin ya Saint-Esprit tosenga mokona mokomoli mosala parce que biso moto okokate ezala bato mususu caractère na bango babota mandengwana magi baza na bonzambe mais baza besoin kaka ya Saint-Esprit a continuer ko briser c'est soko monike ozo ko akotika ba makambo mususu te ndonanga
faute na ote oza mutu mais loko oza chrétien Jésus-Christ ayebaki ke eza makambo susu okoka kosala yango facilement te senga kaka Saint-Esprit asunga yo loa molimo santu nazolinga kanda te nazoboya kanda me kanda ezolata nga nazoboya ene me ene ezolata nga molimo santu yaka kobuka nga buka motema na nga ndo na nga okobukana molimo santu akobrise orgueil akobrise ene ndo na nga toza na besoin Saint-Esprit. Oh merci Seigneur. Balobi awa, efforcez-vous de conserver l'unité que donne l'esprit. Bozo comprendre awa, molimo santu nda pesaka unité ndonanga na makasi na yo okoka ko conserver unité te. Po okokuta na makambo moko ekosala yo pasi okoba te na sasuna batwana te. Automatiquement komi divisé ou komi séparé. Mais ceux qui molimo santu atondisi yo oko supporter quand même oko conserver unité. Ozalo na ente ndonanga. Mokili o ezatema mabeto za na mokili o ezatema na mabaku o lingo lingate okobetisa makaka libaku. Yango Jésus-Christ ayebaki alobi non nga nazokende pa papa na ngai nazotika na mokili oyo etondi bosoto etondi ba impureté mais po bokoka ko tenir na absence nanga boza na besoin de Saint-Esprit et Seigneur molimo santo ya akita onction ko na bino po asunga bino azala aide na bino po continuer toujours ko tambola malamu po musala onga na sena sia mokili oyo ekende pamba te ndonanga. Tous on a besoin de Saint-Esprit na bon moyen biso. Tous on a besoin de Saint-Esprit. Moi, il faut ça taper sa unité. Même na kacha libala na yo papa mama. Senga moi il faut ça taper sa unité. Tous on appelle ma bala mi ezaka ma bala. Mais mon bala na haine contre moi si na ye moi si pas na haine contre mon bala na ye. Eza ma be senga unité na zela Saint-Esprit. Tous on na kacha ma bota. Bana tata mo mama mo repele sous haine. Tout monde na rango. Biso nyonso nga pe na uti naza pe na famille des fois pe na bando na ngale suto kamata na rapeto kamata ni kaka mais lokola toza na biso neti nga na yebi na nga nzambe na luka toujours kana kita na ko silika na nga na silika kana nga mais na zala na nga na NT so na bi na mioke nga na silika te na famille na nga lokuta nga kutu na silika makasi bando na nga ba yebi mais na zala na en na bango te na zala toujours présente take yaya bando na nga ene eza mabe kosilika eza mabe te me kozana ene te ko ina te combien bazo ina na se ya kanda oko bloquer makamuna na yo ndeko mwasi nde mobali poto za bata bolingo poto za bata ko conserver unité na kati na biso toza na besoin de Saint-Esprit. Jésus-Christ ayebaki abi toza na besoin molimo santo abi ya wana esenge na ngana kende pa papa na nga pona senga ye atinda molimo na yeza na kati na bino. Oh merci Seigneur. Babi molimo santo ndeko sunga biso to marcher d'une manière digne des enfants de Dieu. Molimo santo ndako sunga biso to tambola dignement to tambola lolenge nzamba lingi to tambola. Babi selon na ina tanga na place on balobi awa. Efforcez-vous de conserver l'unité que donne l'esprit dans la paix qui vous lie les uns aux autres. Il y a un seul corps et un seul esprit. De même, Dieu vous a appelé à une seule espérance lorsqu'il vous a fait venir à lui. Donanga. Zamba bengi biso ka espérance moko tango, toujours la ka espérance moko oh Jésus qui sa bengi la ki biso na ngondo nanga. Toza na besoin, tozala, to tambola toujours na vocation o tozwa ki tango Jésus Christ a benga ki biso ndonanga. Tango yamba ki Jésus Christ comme Seigneur Sauveur. Obengama ki mwana nzambe, obengama ki fils adoptif de Dieu, obengama ki fille adoptif de Dieu, obengama ki mosali na nzambe. Alors, senga molimo santu apesa yo kimia wana po o demere kaka na kati ya vocation oyo nzamba bengela ki yo. Denga nde na zabo nzamba benga na sai na ye, benga na za servante na ye. Naza ko luka toujours ko senga kimia ya Saint-Esprit po na bebi sa vocation na ngai te, na bebi sa kondima na ngai te, na kwei sa casquette na ngai te o nzamba alatisanga na mutu na nga ya kozala mosali na ye. Po na ko suksa tozo ke na Philippiens 1 to stili si leo peneza mingi te to ke na Philippiens 1 verset 27. Na Philippiens 1 verset 27 Bible biso quoi qu'il en soit, menez une vie digne de l'évangile du Christ. En vrai citoyen de son royaume. Oh, to bete la manzambe maboko makasi. Na sepeli na français oyo. Na comprendre le français oyo. Na bandela. Na Philippiens 1 verset 27. Bible na biso awa. Quoi qu'il en soit. Bon comprendre.
quoi qu'il en soit, il la sani. Hein, bato ba français. Balobi, hein, quoi qu'il en soit. Donc, quel que soit les kambo yoko kuta nango, quel que soit bitumba yoko kuta nango, quel que soit mes preuves yoko kuta nango. Oh, merci Seigneur. Balobi, menez une vie digne de l'évangile du Christ. Yo oyoza na nzambe, yo oyoza mwana nzambe, balobi, quoi qu'il en soit. Hein? Oh, te, nzamba za merveilleux. Nzamba yebaki ke, lokwa toza bana na ye. Toko kuta na makambo ndenge na ndenge oye koki ko bungisa yo oye koki ko longola kondima na yo okokuta na benjir okokuta na bakaloni okokuta na ba mensonge ya batu okokuta na ba faux témoignage ya batu okokuta na makambo ebele ya mabe ekoki ko lengisa yo ekoki ko sala yo otika bonzambe obanda ko rendre le mal par le mal hein nzamba yebaki ya wana nzela pola lobi quoi qu'il en soit et na sepe da français oyo hein. Et dans mon histoire, tu as dit la grammaire na classe. Oui, ils ont si so qui ah non. Là c'est pas en français quoi qu'il en soit. Babi attendenge nini na lingala, attendenge nini. Ato kute na lekama wandenge nini. Quel que soit problème nini okuta nango, quel que soit munene na likambo okuta nango, quel que soit benjir ango andeni yo kokuta nango quel que soit be prévenir donc eloko moko eleka yote elengisa yote ya mabina so ah quoi qu'il en soit donanga nyoso yo kokuta nango babi continue ko mener kaka vie na yo ya bonzambe balobi oh merci Seigneur quoi qu'il en soit mener une vie digne de l'évangile du Christ. Tu as dit évangile à Christ, c'est Zanine. Évangile à Christ, ezote abiso bolingo, ezote abiso komi kitisa, ezote abiso. Tous à la aimable, tous à la toujours, tous à la bateau, tous à qu'on s'efforcer, qu'on nous kakimia, tous à la bateau oyo, tous aux hommes, ça m'a bien à ma bête, tous à la bateau oyo. Bateau on va confondre. Bah lui on ceux qui va bêter on battre à l'état à gauche, pesa sur la droite. Non, ezolo bakake, tous à la bateau oyo. Ata bazo sa biso mabe, tozo ngisa mabete. Ata bato bako ina biso, biso toza ka bata bolingo. Yo oyo sala malam, continue ka ko sala malam. Ko sala mabete parce que okute na mabela mokili non. Balobi continuer ko mener une vie digne de l'évangile du Christ. Parce que l'évangile à Christ ezali, to demeurer, to persévérer na bolamu. Ato kutani na makambo na mokili oyo, ato kutani na ba haine na mokili oyo. Balobi yo ko changer te, ko changer bonzambe na ote, ko changer évangile à Christ na vie na ote, continuez toujours ko sala malamu quoi qu'il en soit. Oh merci Seigneur. Boye bisus baku wana tia bake, bakwa, baki. Oh merci Seigneur. Babi na biso awa. Balobi une vie digne de l'évangile du Christ, un vrai citoyen de son royaume. Bandonanga, ndenge toza boye, to mutuna mboka azali citoyen, to citoyen ya état o ya zaleli. Neti biso toza ba congolais boye, toza ba citoyen du Congo. Ba français, baza ba citoyen ya France. Ba belge, baza ba citoyen ya Belgique. Ba américain, baza ba citoyen ya Amérique. Mboka na mboka ezana ba citoyen nango c'est-à-dire ba ressortissant ya mboka wana do ba kolo mboka wana nde ba obenga ba citoyen ndenge biso toza ba congolais bo toza ba citoyen congolais sikoyo esengeti pape na royaume nzambe toza ba citoyen ya royaume nzambe tozali je sais pas ba congolais toza ba français toza ba américain wana ezali ba mboka o toza nango na kati ya mokili oyo mais c'est que toyeba ke na royaume nzambe tozali pe ba citoyen parce que tobengami bana nzambe parce que toyebi nzambe parce que toza ba serviteur nzambe toza ba citoyen ya royaume nzambe. Alléluia. Siko ba esi biso lokwa toza ba citoyen ya royaume nzambe. Oh merci Seigneur. Totambola babi na biso awa en vrai balobi mener une vie digne de l'évangile du Christ, un vrai citoyen de son royaume. Donc biso ba chrétien toza na façon oyo esengeli na biso totambwisa vie na biso kolandisama na royaume ya Christ oyo biso toza ko dépendre nango parce que tozali ba citoyen ya royaume ya Jésus Christ.
Et ça quoi biso ba congolais tous la façon na biso auto menaka vie na biso contrairement na ba ivoirien, contrairement na ba béninois, contrairement na ba brazzavillois, contrairement na ba nigérien parce que mutu na mutu aza na mboka na ye oya wutelaki. Ngai congolaise na komene vie na nga lokola ivoirienne te, ivoirienne pe a komene vie na ye lokola congolaise te parce que tozali ba citoyen ba mboka différent. Ndenge mo pe bibe si biso awa, biso pe ba chrétien, lokwa tozali ba citoyen ya royaume, to continue ko mener vie na biso ndenge royaume ya Nzambe esengi to mener. Royaume ya Nzambe esengi to mener vie ndenge nini? Royaume ya Nzambe esengi tozala batu ya humble, tozala batu toza aimable, tozala batu toza sans rancune, tozala batu oyo tozo persévérer, tozala batu oyo tozala bolingo, tozala batu oyo tozo sala mabe na mabe te, tozala batu oyo oh Jésus-Christ toza hospitalier, tozala batu oyo toza malamu. Nde yango wana ba condition ya ba citoyen ya royaume ya Jésus-Christ de Nazareth. Balobi ata mikumba ata eloko nyango koko kuta nango ko changer vie na yo te. Continue ko mener vie na yo en vrai citoyen du royaume de Dieu. Donanga. Est-ce que ba français, ba belge, ba américain quelque chose makambo ezoleka na bamboka na bango ba ko changer vie na bango pour ba na ko tamba lokola ba congolais to ba na ko tamba lokola ba ivoirien non ba ko continuer toujours ko tambola selon ba tradition ya mboka na bango selon ba coutume ya mboka na bango biso pe ba chrétien toza na tradition ya royaume des cieux o ezo senga biso royaume de l'évangile lolendo ko tambola quelque soit makambo to okuta nango toza toujours batu malam toza toujours basi malam toza toujours mibali malam toza la bana malam toza ba hypocrite te toza batu ya je sais pas ya lokuta te toza la batu ya kokosa ya batu makambo te toza la batu ya haine te toza la batu ya ko colporter makambo te ba bongo non ya ko mema makambo te tozala batu ya ko juger te tozala batu ya ko yina te nde yango na ba condition oyo biso sekreto tozango etake bana Nzambe ba condition ya royaume ya évangile à Christ. Oh merci Seigneur. Balobi awa ainsi que je vienne vous voir ou que je reste loin de vous, je pourrais apprendre que vous tenez bon, unis par un même esprit, luttant ensemble des mêmes cœurs pour la foi fondée sur la bonne nouvelle. Pour la lobby, attention qui n'a pas eu vers binoté, attention qui n'a pas eu musika na bino, loko la ngana na prison, mais n'a pas eu quoi apprendre que bozo continuer ko tambola malam na ko sepela ko apprendre que bozo continue toujours ko mener une vie digne ya ba citoyen du royaume de Christ. Oh Jésus-Christ de Nazareth bandonanga molimo santo yaki likona ba chrétien pour ba demeurer ferme na kondima pour ba pengwa te pour ba ningana te pour ba perdre te évangile o bazwa ke pa Jésus-Christ molimo santo yaki pour la ko sunga bayekoli bazala témoin ya liloba Nzambe batambola de ville en ville de village en village ba témoigner vérité à Jésus nde molimo wana pe oyo biso toza nango posa pe yango pe kiteli biso toza na besoin puissance à Saint-Esprit pour te demeurer toujours na kati ya kondima na biso pour toza toujours capable ya kosala ba œuvre bonne pour toza toujours humble pour toza toujours oh merci Seigneur est-ce que bolingo ezate to luka bolingo est-ce que komi kitizate to luka komi kitisa so oza mutu ya kanda molimo santo ye po alongola yo kanda okoma mwasi ya esengo otika kolela otika koyima nde yango na ba œuvre ya molimo santo oye yaki likona bana Nzambe bando nanga Nzambe alola pambola piso vraiment na sepeli na sepela ki vraiment na lobi ah dimanche le kaka aboye ya on a sepeli na lundi sabino mais par la grâce de Dieu to okuta na rendez-vous na biso ya mercredi poto te ya lisusu ebele koleka oyo peut-être to tei lelo Nzamba lola aza na biso vraiment bando nanga so bo sepeli na mwata o to passer ensemble so bo sepeli na ba verset o to zui vraiment bo tela ngai ba j'aime na bino ya encourageanga et ils savent que boza d'accord na maloba Nzambe oyo ngai na te ya kabino Nzambe lola pambola bino. Alors je répète ba verset o na uta ko pesa na pesi na Colossiens 1 verset 10 à 11 na pesi na Ephésiens 4 1 na TIP na Philippiens 1 27 na moni na bosana ki na verset moko na pesite eza na Romains
évité dans Romain. Ils ont un verset où on a cité dans Romain 1. Romain 1, verset 13. Tozo Sukawana Bible Lobi na biso. Je tiens à ce que vous le sachiez, frères. J'ai souvent formé le projet de me rendre chez vous, mais j'en ai été empêché jusqu'à présent. En effet, je souhaite pouvoir récolter quelques fruits parmi vous, comme parmi bien d'autres peuples. Je me dois à tous les hommes, civilisés ou non, instruits ou ignorants. Alléluia. Paul azaki na souci ya bayekoli, Paul azaki na souci ya bakretien. Alobi awa, oh Jésus, alobi nazali ko tenir, nazali ko sala makasi ke boyeba bandeko nanga ke naza na posa na ngai ezali na ya epai na bino pona kuta ba fruit. Ba fruit oyo Paul abande ko souhaiter ko kuta na kati ba chrétien ezalaki ba fruit ya ba manga te, ba citron te, ezalaki ba fruit ya misala malamu na kati ya ba chrétien. Ya onde Paul abande ko souhaiter ko ke no kuta na kati ya ba chrétien. Jésus Christ a ça besoin. Ata makambo eza na kati ya mokili oyo, ata mokili oyo eza imparfait. Quoi qu'il en soit, Jésus-Christ a besoin akuta misala malamu na kati na biso. Azana besoin akuta so toza toujours bata bolingo. Ata soki batu babi toza batu mabe, mais ye azana besoin akuta bolingo kati na biso. Ata soki batu balobi yo oza je sais pas qui na ebite po mokili o eza temana mabaku mutu na kwena ye azokuta mabaku ande na ndenge. Mais Jésus-Christ alingi quelque chose mabaku oyo okuta nango aya kokuta ke oza toujours ko sa misala malamu oyo ezo sepesa ye parce que couronne de gloire na yo okozwango na mokili oyo te, okozwango ye moko tanga koya pe ya kolatisa yo yango. Nzamba lola apambola biso tobeteli nzambe maboko vraiment kimi aise za na kati makota na biso na kosambela mwa moke po tokabwana. Nzamba lola vraiment na sepelaki to partager ba verset oyo po na dimanche lelo. Père éternel, na pesio merci, na kumisi opposant Nzambe. Merci Seigneur mon Dieu mon roi, mokona mokolo zo sa biso grâce, mokona mokolo zo sa biso faveur. Tozo bima tozo kota, tozo tambwa na makolo pe na mituka Nzambe zo bate la biso. Banda mbula oye banda kiti na moya lelo Nzambe. Tozali kaka ko bika na ngolu na yo papa. Toza en bonne santé, toza na kimia, toza na esengo Nzambe alola. Ata mupepa mabe ya bepidemi Nzambe ozo bate la bala na yo. Ya on toza na esengo kokubisa yo, toza sengo ya koloba kozali Nzambe papa na bomo na biso. Papa yo tindaki molimo santu na yo likola ba yeko ipote molimo santu wana sunga. Papa toza na besoin molimo wana o ekitelaki ba yeko papa ekitapeli ko na biso, ekitapeli bandako na biso, po tozala capable ya ko témoigner vérité, po tozala capable ya ko produire oh ba fruit digne ya repentance. Oh Père éternel, merci pour na molimo santu otindeli biso. Merci pour la puissance du Saint-Esprit. O eza ko revêtir biso, o ezo toni sema na kati na biso papa, po tozala capable ya kosala misala malamu parce que tu veux comprendre que ceux qui molimo santa simbi biso te, ceux qui puissance Nzambe lati biso te, to kwa kosala misala malamu te. Papa toza na besoin puissance à Saint-Esprit na yo, puissance à Saint-Esprit na yo et sunga biso et ton déception na force parce que yo moko lobi molimo o tozue pa na yo eza molimo a timidité te mais eza molimo a force. Papa toza na besoin force na yo pour te na ko tenir devant mes preuves de ce kokuta ngo Père de gloire. Molimo santu na yo, oh Seigneur mon Dieu mon roi, yenda landa ki Jésus-Christ na kati na kunda. Toza na besoin à Saint-Esprit, oh Saint-Esprit sala puissance na yo elanda makambo na biso, elanda ba bénédiction na biso, et pa yo ba mema yango, et pa yo ba kunda ba bénédiction na biso, et pa yo pi Seigneur ba bomba élévation na biso. Molimo santu landa yango ndengo landa ki Jésus-Christ na kati na tombe na kombo na Yesu. Bato o ba vandela bozula biso, bato ba vandela ba vina biso. Saint-Esprit puissance na yo epena etia bango mal laisse po ba telema ba tika ba vina biso Père de gloire na kombo na Yesu. Papa zwa ke mozwa nguya to pamboli yo Nzambe, to ndimi ke molimo no na kati na biso ko sala, to ndimi ke molimo no na kati na biso toza libre, to ndimi ke molimo santu na kati na biso. Oh papa eza ko délivrer biso, eza ko ezali ko sunga biso, eza ko pesa so makasi pote ba toujours ko demeurer na kati ko ndima na biso papa. Molimo no na kati na biso ezoba na biso, quoi qu'il en soit to ningana te, to perdre kondima na biso te Père éternel. Papa zwa ke mozwanguya batila mabota bana Nzambe o baza partout dans le monde entier et pa yo pi ba no bazali ba no baza partout Seigneur, ba no baza na Belgique, ba no bazali na France, to ba kaka Europe en général, ba no bazali ba no baza na Amérique, ba no baza na Canada, ba no baza na Afrique.
Seigneur mon Dieu, pe na Congo, na kati ba province Père éternel, bana o bazali partout, bazobela yo, mokolo nzambe yo ka losambo bana yo, mokolo papa, po yo bina le bana yo. Quand un malheureux crie, oh Seigneur mon Dieu mon roi, tu attends son appel et tu lui réponds papa. Yo ka epai wapi mwana moko azobela yo, na likambo na papa yo ka pe sala papa, po na gloire ya kombo na yo. Papa na kembo. Oh nzambe ya Bible, nzambe ya Israël. Tobeleli yo na kondima nyonso. Tondimi ke tobeleli yo oyoki biso pe tokomona okosana mabota na biso. Papa zwa kembo zwa nguya. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons tous prié. Amen. Amen. Tobeteli nzambe maboko, tobeteli nzambe maboko. Nzambe alola apambola biso vraiment. Nandimi ke bandeko bakolamka na tongo bakokuta video ba ope bazana misala bakokuta video vraiment bino o bozaki na kati bo partager po bandeko nyonso ba pambola nzambe alola amona bino namoni Hélène Belechai namoni Chance Wasafi namona kio déjà Lili Penge olala kite Laetitia Masamba namoni bino nyonso nzambe alola amona bino vraiment o nazaki na lokola charge na motema na ngana partager na bino bana nzambe na bino kolala na ma verset biblique oyo na méditaki na ngote vraiment nzamba la mona nota elo kanza pambola ma nzamba mona bino na lingi bino mingi na yebi ke bino pe bolinginga mingi nzambe asala biso grâce na zamo limo na ye tozala biso na kati ya unité ya foi vraiment nzamba lola a pambola biso lolote iki nzambe a pambola bino jisma nzambe zola bo pambolami bopambolami nzambe alola asepeli pe toza béni. Bye bye Tony Luyene, bye bye.